Mbote mingi peuple congolais na ye tosola na bino makambo etali mboka. Lisolo na memeli bino ezali boy. Na ye kosenga na bino ba combattant, ba diaspora, ba résistant, batu nyonso baza na libanda ya mboka, na ye kosenga na bino eloko moko. Na moni tozali ko se comprendre te. Tomeka ko s'aligner derrière Fayulu. Pourquoi Boutou Nangai? Naebi ke Boutou Nangai pourquoi? Alors, nakoloba boy. Nakoloba ete. Pourquoi ko s'aligner na sima ya Fayulu? Ko s'aligner na sima ya Fayulu parce que o ezali dernière chance na biso pour toi arriver. O ezali dernière chance na biso pour toi arriver ya ko accrocher na idéal na biso o ezali soulèvement populaire. Parce que na mboka wana ya Congo to mata to kita. Soki to meki ko kene na nzela l'élection d'une façon normale. Boye bakara ke ben filtré ya ba Rwandais bakotikala na kati. Bakozala toujours wana na gouvernement n'importe qui. Alors, chance na biso yango yo. Lokola Fayulu ye apesi biso chance. Eke ekoki kosunga biso na sima na ye to zwa chance ya kokanga soulèvement populaire na maboko. Totika yango te. Totika ba distraction o nazomona. La plupart des combattants mususu bazoya ono baza ko s'aligner na sima Fayulu te pona boye pona raison songolo tezo pakala. Na sengi na bino pardon mingi na kombo na Congo. Na moma oyo tozala na sima ya Fayulu. Eke monde mobimbe mona ke toza ko soutenir Fayulu. Alors tokoya na sima Fayulu maboko pambate. Cela veut dire tokoya na sima Fayulu na ba oya biso stratégie du combat. Combat oyo tuyebi stratégie na yango. Tuyebi ba résistant idée nini tu alaka nango pona ko récupérer mboka wana. Alors tokosala ka magité à partir ya ana poto tout récit ya ko soulèvement populaire ou bien tout récit ya ko faire écarter système wana mobile. Tokoki kokota kaka na sima ya likambo na bango tutelemi wana pe tosali makambo na biso yango ezani eningi oloba boye Fayulu apesi biso chance alobi boye ye po na ye akokende na élection mais na élection na ye a exigé que machine à voler ezala te tout comme ba fichier nyonso ezala nettoyer. Donc cela veut dire ba fraude bango basalaki ezala nettoyer et sont un peu clair. Alors, bato bele bazoya ko loba ba n'importe quoi pour dire que ekoki ko Fayulu akoki ko raisonner ndenge wana te pendant que temps o etikali mukie comment yé na temps mukie o yazo kanisa ke bato wana ba longola ba machine à voter tout comme ba nettoyer ba fichier. Nous on s'en fout. Et puis Fayulu s'en fout. Puisque tant abandaki koloba likambo wana lokola bango baza ba manipulateur bazala ki sûr que bango nem baza ko diriger les gens. Donc cela veut dire baza ko diriger na opposition na pouvoir. Ba kutani siko na mwana mboka lokwa Fayulu oya ye ko laksaki opposition ko diriger mais opposition siko akomi koyoke la peuple. A telemela ki de bango likambo wana depuis. Alors bango nde mutu fo baza na pression eza bisote eza pe Fayulu te soki bako l'effort na 2 jours balongola machine wana voler c'est bien soki bako l'effort bana bambongo na bango na ba ebele bana ba millions so balingi basalisa ba papier na 2 jours be na 1 jour kaka bango et dépend na bango ezali pour le moment eza vie la vie ou la mort ya bango ya bisote. Iningolo bani soki balingi balongwa na Congo d'une façon normale azui temps na ye azui mwasi na ye azui bana na ye
bakangi basaki na bango bazwi ba avion bake na bakigali bamsu bazongi na bakataka kombe bamsu bake na bulongo soki wapi bamsu bake baituri soki balingi bazwa temps wana tozosenga na bango bazala humain bazala batu. Cela veut dire batosa oyo biso tolobi oyo Fayulu alobi parce que Fayulu aza na temps ya kopesa mot d'ordre te. Na moment où Fayulu partout azoleka azopesa déjà mot d'ordre. Mot d'ordre yali le 23 au côté na salle au kuti machine à voter pas de vote et mola ksanini tout cassé tout commence. Azokima bango mususa ko kolo bango ndenge bino bo prétendre te ka ko sala ngo parce que tamwe mwambazali wana pona ko mema batu na ba CPI. Bako keno financer na ba CPI pona ko landela message moko ya likambo moko quelconque. Oye la biso pete ba idée ya pamba o docteur Mukwebe alobi boye o boye to na besoin ko yoka ba docteur Mukwebe ta sa isaka ba tu place ça ça to na besoin ko yoka ba idée te que o mutu boye alobi ke idée wana eza mabe batika biso soki idée wana ya mabe ya bango ya bien basaki na ngoni idée to na ngo lelo to na besoin ko yoka mutu te to na besoin que non les opposants va aider biso. Message nanga fort nazo lancer na Ngwanda ye muta la musa kibana ya poto oyo na masolo oyo nazo ko lancer na ye a lancer encore message à suka na dernier virage yango yo occasion na biso oyo to sengeli ko profiter pour na ko réaliser soulèvement populaire. Soki to raté yango na lobi na bino combat oyo ke koma difficile to vanda suba 20 ans. Soki to raté virage oyo. Po ba politicien bazan wana ko kandidaté muta ko zwa risque azo mot d'ordre a koloba. Alors, ngana zana idée. Idée na ngeza nini? Peuple congolais to koli na minduki te, to koli na bitumbate. Gana yebi yango biso ngane ko vanda tout près à stade divama soki tozuka mapapa mi bale bobeti boum omona batu baza place wana babeleli elela mais soko baluki bwe ba oba na balupango basi ba ponyoki ba msuba mati ba mir donc pour dire même son ya obi to mesana na ngote congolais so ko makama masasi akozonga sima alors wana etikali arme oyo ba journaliste o corrompi bazoleka na ba TV pour dire que non Fayulu azana ida boycott cela veut dire alingi mobulu boye mobulu wane ko profiter na bisote ko profiter na Kabila pona sala comment dirais-je transition ou quoi que ce soit mais pourquoi kaka mobulu ne profiter na Kabila pourquoi to ko koza bazoba bo donc Kabila ne mta dicter biso donc ceux qui bo sali mobulu na poche élection te on va faire transition oh yem ta comme dicter biso lelo ne biso ne photo dicter so qui a sali effort après sa biso élection ya papier peut afficher nettoyer le 23 donc cela veut dire a Kevin en danger donc alinga bimana Congo na système a kolokota mapapa alinga bimana Congo na système a landanga mbam a poni moko azopona pona na koma wana na lobi boye omoni tozotikela bango pe temps mingi bakoki ko manipuler bisote na ye na idée moko eza fondamentale tokosala soulèvement populaire médiatique tokosala combat na biso siko pe médiatique puisque bango basala kango médiatique bazo kota na ba nini ba corrompre ba jeune belé na poto awa po ba meka ko faiblir biso na ba raisonnement oyo mutu musu na moni congolais musu na moni un journaliste azoya na ba raisonnement moko banal na sens que na moment oyo biso to komi na virage ya ko kanga soulèvement populaire yozo ya ko expliquer biso ba raisonnement que non il fallait atika ndenge Tshisekedi andimi soki ba machine à voter boye bat ba kovanda na kati ya nini papa oya Tshisekedi papa oya ye Chilombo populaire charismatique aresira yango te soki ba tricher yo élection o mato kita soki déjà résulté quoi boum
akoki kosala eloko te po soki ya meki osala eloko bakoyebisa ye CPI ezotala yo bakoloba na ye ndeko oyebi lwano balobi nini poli nandimi resultat na te mais kende na cour constitutionnelle bakotinda ye kuna nde batindaki papa na ye bakotinda ye ke na cour constitutionnelle alors na cour constitutionnelle ayebaka kya kopola na ye mais bakopesa ye na réponse na moment na te bakodistraire ye une semaine 2 semaines congolais basalaka na ye cop to basalaka na ye likambo kaka ntango eza chaud eloko congolais ndenge aza nokoyele masolo ya 20 ans après te aoyebi so moto nanga tika baje wana et surtout kinois akoperaka ka de lelo akopera masolo te ke master to investir na kopo oyo de 5 ans après tokolia to ke okona kakao 5 ans après tokolia ayebi so tika bafo kopo wana ngana ozwa laro unabeta bwina balolango do ye abula kaka lelo alors bato lelo yo mimi bango na cour constitutionnelle oyo vantsa bango 2 semaines na 2 semaines wana il n'est plus chaud tango yo koya na 2 semaines ebisa bango ke non le cour constitutionnel est boyi nini na ngai et valider toujours peut-être Shadari dotobi mananzela article 64 ebisa non na mananzela te bana ba oliande il faut que coopérer il faut que chaye na tongo abandi kopeso be explication alors na moment wana yo siko kolobani moni kopesi bango pouvoir pe légitimer bango na ba jeune yo ya ko accepter machine à voter o eza déjà qualifié et automatique que machine à voler donc cela veut dire soko meki opoli même si ba image ezola que tu es populaire au côté na machine à voler opoli au matokita et tant yo bando ko luka ba explication ba memi on attend ba distraire yo ou distraire peuple pour que na jeu on a parce que des grands juristes comme papa Tshisekedi akenda kina bemba lingaka mekana ba réaction ya bitumba mais tant wa moniki ba décider lo ya bande ko compter na bango na ba yebisa ki nini tempo papa tempo abanda ko compter na ba décider kende na osala pression boy na ko compter na ba décider bani tango ba décider ba yebisie tempo acceptaki inacceptable ya kopima na mboka wana atikela mwana ndeke pouvoir yango wana boye bango lelo Fayulu bokanisa teke il va faire le contraire parce que akozala coincé pe na bato njaro mais aza courageux na nzela na ye déjà aza kolobelo komoko très important o eza déjà mot d'ordre eza na mot d'ordre pour le moment nazo senga na ngwanda nazo senga na ba parti nyonso o eza na poto a to bengi tous les partis comme ba combattants pour yango yo boyebisa ba congolais que les 23 c'est l'affaire mibale bozo kende kuna pona omona machine te bozo kende kuna pona omona kaka bita papier et puis Fayulu a assuré bino que ba nettoyer ba fichier et sous kaka na bita papier te que ba nettoyer ba fichier si ce n'est pas le cas ils a kubuka biloko wana kumimango na bandako na bino. Cela veut dire piller peuple congolais ngana lobi na bino bozwa ba bona ba ordinateur soki eza ordinateur o aza nango te mema ona ndako ne komi ya yo gouvernement na mbongo ebele ba yibi trop do zwango ke nango pana yo e komi ya yo lobi tanto ya na Kongo sika yo bandi ko utiliser ngo e komi plan na yo zwana yo ngo e komi ya yo alors masolo wana ezandeni tokokena soulèvement populaire ndengo wana te naza na idée nange yali banda lelo nde na opesa message oyo plus nazo pesa ngona ba grand combattant o bana idée pe na vision ya soulèvement populaire puisque nga na longwa ki na combat oyo le jour que j'ai été dessus jour ba combattant ba teka ki combat oyo mukonga na longwa mais na longwa kite kaka na kengulungulu bote na se retiraki na vandi na sali ba réflexion mais na bandaki toujours kolanda ba combattant o bazalaki tout autour ndeti ba papa ngwanda na zolanda toujours ba information et plutôt ya
makasi na information na renseignement nazolanda Odombo et le reste des combattants baboke tout le reste na banana presque bino nyos. Mais nayaki ko comprendre loko moko important. Ko to tekaka combat na Belgique, image ezali les amis de Wechi ali ya soki aligne ya mutazwaka image wana na yebaka jour wana Odombo azalaka contre makambo wana et puis na Mosi nani mutu Mosi yepa boyaki makambo wana mais un certain moke amima biso nere a induisa bango nere tondima ba politicien na mouvement oyo ebandaka ya komba tango tokotisa ba politicien ba yiba biso je parce que mindele ba monaki mouvement zu ampleur donc il fallait qu'il baluka interlocuteur nini ba kosola pona mouvement na biso. Alors, biso to kaba interlocuteur, to pesa bango Tshisekedi comme interlocuteur, tant to soutenir. Babi, ok, donc, interlocuteur na bango eza Tshisekedi. Ba komi ko négocier makamba Congo et pas na bango ba politicien. Or, c'était pas le cas. Tout ça là qui est. C'est pas grave, to avouer. Yamona lelo. So senga tolongwa na ba parti politique ba sentiment ya ba parti politique ya bana Belgique o baza ko appuyer camarade na bango kulongwa kuna kotala Congo d'une façon ndenge mususu idée nange ya libo idée nange zalike ba congolais toko kende na système o to bengi médiatique toko sala guerre médiatique na sengi na bino bana poto nyonso na sengi na congolais nyonso place azali na Brazza, na Gabon, na Cameroun, na Sénégal, na États-Unis, partout. Oyaza na ndeko na Kinshasa, lokola bakati biso no ba réseau te, joata na yo benga na Kinshasa. Bengi na Kinshasa, to s'informer, bandeko na biso a Kinshasa. Batindela biso ba coordonner ya bandeko na biso, bazo ya ba Rwandete. Bandeko na biso oyo bazo travailler na ba Rwanda oyo bazo faciliter politique pe système wana en commençant par batulukwa ba général Kanyama général oza sikoyo Kasongo ozulu susu batulukola ba général Etumba ozu bato baza ko diriger na Congo oyo to yebi ke bango nde mbako simba nduki to bango nde bako telema contre peuple. Toke na ba ministère tozu batulukwa ba Mende tozu batulukwa ba Kimbuta tozu na ba souche nyonso tu ya PPRD batu oyo ba na ba haut niveau oyo ke bakoyi koloba un mot pe hémorragie wana stoppé. Pourquoi na benga mo hémorragie ngolo bani